sopulende panda. C'est ton enfant, l'ante coublé. C'est la kama dans la fe. Ope panda, salelabe. Nous bâtirons en voie de pays qui dans la paix. Ope panda, on t'a coupé. Nous élèvons ce que de pays isolés la, la Il devient citoyen, il va payer les témoins, il va payer l'immunité. Si demander liberté et nous lèvons à notre postérité pour toujours. Toi, Ernie. 12 heures inclin, inclin. 12 heures inclin, inclin. Congolais, ini pale sopulende panda. C'est ton enfant, l'ante coublé. C'est la kama dans la fe. Ope panda, salelabe. Nous bâtirons en voie de pays qui dans la paix. Ope panda, on t'a coupé. Nous élèvons ce que de pays isolés la, la paix. Il devient citoyen, il va payer les témoins, il va payer l'immunité. Si demander liberté et nous lèvons à notre postérité pour toujours. Toi, Ernie. 12 heures inclin, inclin. 12 heures inclin, inclin. Merci. Petkele na kati ya centre culturel ya ba frère Josephite. Pete na lweka kuvana bo. Vraiment betuke na kiese mingi na kosonga beno bana mputu. Beno bantu me kwenda ba kote ya ngele na bantu ke bangaka. Tala ya beno mangro mangro koto ya beno yoyina. Surtout mingi mingi na États-Unis. Kuna betuke za ba docta, docta mama Annie Kinwa. Ya nge yoyina. Na mama na betu ya yandi yoyina. Betu me vilave kuna ndambo ya Canada, mama Fifi Kinwa yange mpi yoyina. Bon, muke zabisa mpi na bana Paris kuna. Oh famille bio bio. Bio bio mebeki. Meble kikwiti na benu zaba. Bana nandi nyonso ben bayake kuna baya wili bio bio. Tala ya benu yango yoyina. Mbote na benu yoyina. Yai libulu ya kikwita benu bikisaka. Bantu ke mona bonsu nde benu me losa me betu ke songa bantu nde keleve. Mabanza kele boke kwisa. Boke kwisa mbote na benu nyonso, mbote na benu nyonso. Television ya benu landa yo nsemo TV. Yo vanda kiti na benu, yo vanda kiti kwala na benu. Vraiment, mpangi na mon ingénieur na Paris kuna. Vraiment héritier, mume sepela mingi mopungu. Ingénieur mopungu. Ina kiti na nge, kiti na nge nge va sosa ina ngoma nge fetu bula konso kilumbu. Tala tala ko tala konso kilumbu. Tala nge mangro mangro koto yo ina. Betu kezu kuzu pesa diaka mbote na bampangi na betu nyonso kati Kinshasa. Ah betu me vila ve Dona Kinwa. Betu me vila ve Etienne Bitwandi na Sep Congo kuna. Betu me vila ve Joacim Barrett. Betu me vila ve Alfred Kasai. Betu me vila ve ba, ba, Clémence Kasai. Batu nyonso yake kuna. Oh mama Céline, ba Winnie Winette. Mbote na benu nyonso bana na mundu. Ya franchi William benu nyonso mbote na benu ya mingi, mbote ya mingi mome vila benu ve benu tala kaka nde chaîne ya kulanda ke kaka mosi Nsemo TV yo inangeta baka masolo ya bwala atange ke na, na wapi na nsi ya mputu na ntama chaîne ya kulanda kele Nsemo TV samunge baka masolo ya bwala nkimutinu bwala na nima kele. Wow, Kikwiti ya Betu Moshi, Kikwiti ya bana Kikwiti. Donc na Nsemo TV, Armantologie, acteur à Bogar, le seul acteur cinéaste oyo akenda sango nazo permettre kopesa ba mbote na nga na Famille Munoko nyonso na Canada, Mputu Munoko, Adèle Munoko, pourquoi pas Mboshi Munoko, na Liter Malovens na Kinshasa, le grand acteur Philippe Madinga na Kinshasa, Maître Denis Sefu Kambulumbulu na kati ya Kikwiti, bambote na bino ya trop. Bolanda biso na Nsemo TV. Nsemo TV ya Betu Moshi. Nsemo TV ya bana Kikwiti. Nsemo TV ya ba acteur ya Bogar, ya ba mama ya bien. So oza na posa otala ba image ya bien, olanda ba émission ya bana Kikwiti, ya kaka na Nsemo TV. Bye bye. Je vous aime. Oui, napesi ya mbote ya trop na bana nyonso ya poto. Eza ndeko na bino Serge Mangala na Equi 3, juste na centre culturel de frère Josephine de Kinzambi. Héritier Mumpungu, mbote ya trop. Yarlet Kifungwasi na kati ya Belgique, noko pasi ya kosangila. Sylvain Mukulu, mbote ya trop. Guillaume Kabila, okenda kala ozoyokana te, batata omonana yango oyo. S'abonner na chaîne oyo, ekosepelisanga mpo oyeba ba renseignement mama no koto oyo. Okenda kala botika biso. Mama leki afo mwana na bino yeyo. Nasepeli koyoka bino, boyoka ngai mpe. Prochainement tosola toujours na chaîne oyo, tokosola makambo kitoko kitoko, réalité ya mboka, kolanda wana makati ya chaîne oyo. Eza ngai nde Serge Mangala, topesela bino makambo wana. Na kati ya Equite en direct ya Nsemo TV quoi, hein? Topesi mbote na bana poto nyonso baza kuna, cela veut dire badudu ndombe, bana mai na ngai baladi lukia, hein? Batusa oyo boyebi kuna, hein? E, peti na ngai dadi bapretre oyo tout baza na kati ya Leopoldville ya Mputu quoi, hein? Nabosani tala kaka banini ekoma, hein? Bambote ebele, basaluta basalam na bino boza awa, toreconnaitre bino ke boza na kati ya mboka, ocomprendre, hein? Topesi bino bambote ebele, bozala kitoko, bokanisa biso mpe. Napesi mbote na ingénieur Mupungu Héritier na kati ya France, bosonjaka biso kwa, hein? Toza awa, bokanisaka biso, biso bana Nsemo TV, hein? Malamu ebele na ya Fifi na Canada, na ba grand prêtre nyonso ya Paris, bakikie wing, ba manager, ba mbote ya trop. Napesi gouverneur na biso ya Bandundu mbote ya trop. Napesi lisusu Kavunga Mpata, le grand prêtre, hein, mutu moko abo na kati ya Kikwiti ya bambote ya trop. Napesi lisusu, sans oublier Monsieur Njoli oyo azosalaka Inter Congo ezala. Inter Congo ne tombera jamais. C'est moi le chef d'agence de l'Inter Congo. Napesi lisusu Papi Mafuta mbote ya trop. Ngai moko le grand prêtre Valère Bilele na mipesi pe mbote. Grand prêtre Dona wa Dona, Dona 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 Dona, mbote ya trop na kati ya Kinshasa. Tozali na TV Nsemo, États-Unis, grand prêtre Kolo TV Nsemo. Bambote ya trop, basalamu bayo ya bino bana poto, ya bino bana Equity, basalamu na bino yango wana. Mangro koto toujours système à cour de grand. Ah, bambote ya trop na chaîne ya Pire V na nga Dona Nsemo TV, bolanda yango partout partout, bolanda yango vraiment. Bambote ebele epai apeti na nga Satellite Bio oyo alongwe maison mère, asali mpena bor na ye moko deux fois te. Bambote ebele na Afrique du Sud epai petite sœur na nga Mpia Emmanuela, petite sœur na nga Mbo Noela Merveille Emmanuel, grand frère na nga vie Nono Honorable, bambote ebele ve na nga vie Marc Mafuta. Vraiment, en tout cas, bambote ebele epai na bino awa na Kikwiti. Bambote na ya Valère Bilele, ya Valère Bilele, ya Winance Awilo le grand chanteur. En tout cas, bambote ya trop, nasepeli trop kote bozali. Nga poropitse ngai oyo, bambote ebele epai na bino, merci. Ngai Nsele Sungu, merci honorable Yanono Yanda, merci na acte oyo posé na oyo tozomona. Nzambe asunga, tocontinue connexion biso te, biso ye yawa toza na Papi Mafuta oyo mpe aosala mpo biso tozala, tozali un plus ekopesa quand même, ça va. Tozali na posa ya kose retrouver, mais loboko mokuse. Nzambe azwa lokumu na oyo ndenge asali mpona tomona tozala, me tozali na gra na papa na biso anse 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 ancienne.